Alors, bonjour les familles, bonjour partout où vous êtes, bonjour, bonsoir. Ça dépend, il y a R, Bokozuela, ba vidéo Nangai. En tout cas, bande Kurangai, merci tout d'abord. Nabaïnyon so bazali ko abonné. Nabandaki, na signe reconnaissance na kolobayango. Le nombre à 50 personnes au bazali abonné na chaîne Nangamelelo, tout comme 360 quelques. Bande ko to continue toujours ko abonné. Ezali pona ko satisfaire ngai kakate, mais ezali pona ko alerter communauté na biso noir partout bisika tozwami na ba poso na biso oyo noir na qualité ya poso na biso na biloko nini oyo tokoki ko bongisa na yango. C'est-à-dire na hydratation ya malamo poso na biso esengeli na yango na ko nourrir yango et puis na ko vitaliser yango. Yango na lobaka tango ni soki to komi na 1000 personnes nde ko sala ba live ele kaka oyo mutu nyonso azali wana ko benga telephone oyo ya WhatsApp ezali toujours a affiché na YouTube même na TikTok ezali même telephone ya WhatsApp même na Instagram mutu nyonso ko benga na ba live soki to komo sala na channel ya YouTube azali pi ko pesa ba ide na ye mutu so ko bakisa pe na connaissance na oyaebi ezateka ka big mama la diva ke nazali ke na ebi nyonso non nga pe na prena kana luka pe ko apprendre jour au jour yango bande ko nazo koloba to continue ko abonner s'il vous plaît yo oyo na ba produit cosmétique na sina la kisa awa na chaîne awa ya YouTube yo oyo même na oyezali na TikTok ozali même abonné kuna oyebi ko bene o bénéficier na quelque chose na oyezali même connaissance moko ozali même koyeba te ou bien na application ya ba produit ndenge ba applikaka toutes sortes produits cosmétiques ozali koyeba te esaleli nango za ndenge nini ou bien na biloko lino koyi ko pakola te na oyo lino koyi ko pakola bandeko koyeba te me lelo oyebi ko bomba yango yo moko te alerter communauté noire que nous sommes pour tous aller quoi alerter communauté na biso noir na ba poso na biso to memi na nzoto na biso na qualité ya poso na biso to za na ngona ba nzoto na biso to soigner ngona na ko hydrater yango na koye ba ko nourrir yango bien pe ko vitaliser yango yango kendaka ko bongisa tina teinture ya poso na yo oyo memi na nzoto na yo po batu mingi na communauté na biso noir bazali mingi koyeba ko utiliser ko salela ka biloko o ezali pona ko kende ko baby sa poso o ezali ko teli sa poso en même temps na ba composition na ngala makasi zo kende ko ziki sa poso donc ezo ko sala ete e agresser ba cellule ya poso na yo ya couche ya poso na yo tango siko ba age ezo ko pousa na yo ba cellule wana moyen sus e fonctionner bien exacte c'est-à-dire si distance oyo ezomakana c'est ya épiderme première couche nzoto na biso ememi ya poso na biso ezali sou efficacité ti ezali sou ko sala régénérescence ya ya koboti sa poso te po si distance wana liquide wana hein aussi si yango efficacité na yango makasi na yango po eboti se souposo ba cellule nyonso o esali rassemblement na trois couches pour son abisso nzote mimi et c'est son efficacité te po eba ko sala régénérescence ya poso c'est à dire ebota poso yo so bebisa ki yango bien avant na kote lisa yango ba si biston so chimique eza ya makasi ya ba sid oyo ya plus efficace o nzote zo supporter te yo bana de ko appliquer yango likolo ya poso no banda kala ale ok o nuire couche ya poso na yo. Yango tozo mwana bate bele ba poso eza bien te. Ba poso eza bien te. Ozali ko vieillir poso na yo avant l'âge. Aspe ya poso na yo zo mwana bien te. Donc kalite ya poso. Yo teli si yango kaka poso. Zo mwana na teli ya ko eclaircir yango. E komi rouge. E tourne noir. Bisu so zo mwana même ba vert. Ba veine na kati. E koma ko mwana na boya la ini. Likola poso, donc poso, ezali sous na couche nango normal,
na qualité na yango ndenge ezalaka te yango moyo nazoyebisa bato ntango yo ozoko alerte ndeko na yo noir ekosenga ete bato nyonso bareveye mémoire na bango bayeba koarrete biloko ya mabe babanda koutilize bandakaa na likolo ya baposo na bango baoyo mpe bakoyoka te wana ezali problème na bango mais biso tozali kosala kaka alerte moto na moto na oyo ya kozwa oyo amoni ke eza important asaleli ekosunga ye makasi alors bato bazoyeba mingi te secret vandeli nde na kohydrate na konourir yango ekenda kobongisa teinture na yo don ekolamba poso na yo ntango ozokohydrate poso ezolia biloko na yango bi ezali bien hydrate yango napesaka exemple na video mosusu eza kaka awa na chaîne ya YouTube eza lokola ozokende koarrose ba fleur mais ozokende koarrose kobwakela bilanga na yo mai ekobota kaka ba fruit ya bien ekobota ba fleur ya bien ekozala na santé ya bien ntango mpo ozotia yango ba grane ezali ya bien ozokovitalize yango mpo ebota bien ekobota mpe kaka resulta ya malamu don ndenge moko na poso ntango ozokende olesa yango biloko esengeli nango na hydratation ya malamu ozali kohydrate poso na yo ezala sec te ezala na hydratation ya bien ozokende mpe kobatela mbala moko baselile wana nyonso oyo eza na poso na biso mpo ete esalaka toujours poso na yo ezala na qualité ya bien ezala vitalise ezalaka ezosala renouvellement na yango ya bien meme ata ba age na yo epusani alors bandeko naye koyebisa bandeko na biso eza malamu ya kokuta na biloko baproduit cosmétique oyo eza ya bien oyo ezali kosala hydratation malamu ya poso na konourir yango yango nde eza très important na baproduit nyonso nalakisa awa na chaîne ya YouTube awa meme ata na TikTok ezali bien mpo opakola mpona kutu bagame nyonso ya nkombo ya marke o serave baproduit cosmétique ya serave nayebi ete bato bakomi koimite mpe yango bato bakomi kosala basimilaire na yango mais na amérique vraiment tozali na yango ya original alors serave ezali composition ya badermatologue nyonso nyonso te mais quelques dermatologue bato oyo bayekoli makambo oyo ya scientifiquement na oyo etaleli ba médicament biloko ezali composé nyonso na bakisi oyo nzoto eza nango mposa bango nde basala composition ya marke oyo ya baproduit o cosmétique serave serave eza na qualité ya bien nitrigina eza na qualité ya bien oleil eza na qualité ya bien alors nazo kokonye toujours kolakisa bamafuta mais semaine tozokota ekozala tokodevelope na oyo ezali ete soins intimes na biloko nini ope okoyi kosalela nango soins intimes na yo donc lavage oyo ezali intime kuna alors lelo nga naye kolobelela basavon oyo ya serave azali na bakalité ya basavon savon nettoyante ya ye serave na marke oyo nalingi koprécise bien mpo nalobelaki yango mpe na TikTok awa sikoyo na koloba oyo ezali barole na yango soki okuti na oyo nyonso 4 ezali toujours basavon ya eserave ya kosukwa na niveau elongi oyo eza ya niveau ya nzoto te ya nzoto mpe ezali oyo ezali ya elongi do asali basavon na ye ya elongi na mosusu mpe eza ya nzoto nazangisi nde moko oyo ezali ya bato bazala na bapo morte ube bato bakwanzaka mingi bazali mpe na bapo morte bamakwanza o mpese maladi ya mpese oyo babiloko oyo babwakelaka bato maladi de la po biloko nyonso esala réaction aza mpe na savon na ye serave ya nzoto meme mpe na elongi ya oyo okutami na ba allergique wana oyo ezali mpona ye ya acné ya acné bato baza na babouton profonde babouton ya lolenge nyonso oyo ezobima bato ye mpona acné réaction nyonso oyo esalaka ya acné ye azali entuka kosilisa yango eza bien makasi ye oyo azali mpona hydratation profonde ezali bien kosalela ye mingi na ntango ya ba hiver na ntango oyo tobengaka ete ya winter na anglais donc hiver ozali kosalela ye mpo azali kosala vraiment hydratation profonde mpo ete poso na yo ezala sec te ou bien sèche te don ye azali bien makasi na hydratation ye ya kosalela ye na ntango ya hiver mais meme ata na ntango ya ete okoki mpe kosalele do azali mpona toujours hydratation malamu ya poso meme bato bozali na baposo sèche kokende plus loin ya kozala sec ye aza bien bozosokola ye oyo ya niveau ya elongi ye oyo azali en gel ye aza crème nazoloba hydratante ye mpe oyo ya acné eza mpe en crème
Ye azali on gel ce qui te moni bien na kati azali gel gel oyo ezali pona bato sto bazu ba tampon bato pe bazu ba caché na elongi bazana ba tampon ba tache noire ye vraiment azali koye ba ko nettoyer yango ko silisa yango et puis ko sala pe hydratation sous profonde même na ko botse sous couche noire donc azolongo la couche nuance na ko nettoyer bien ye Azali en même temps exfoliante, azali ko exfolier en même temps. Hein, pour son ayo ko nettoyer en opinza profondément. Yé. Un CA anti donc na anti ride, baridil ni se sala rabatou donc yé CA azali exfoliante, aza bien makasi, ya ko sala pe na niveau ya elongi. Yé o azali démaquillant. Donc démaquillant aux allons apporter au somba ou lotion bien liquide songolo ya démaquillant tout ye azali wana soko donc kwazana mousse moko ya ata oti maquillage na couche lo lengeni nazo flatte binote ye se rave ya démaquillant azo ki ndo la même temps au sala hydratation profonde donc se rave ba marque na ye ya ye se rave ba produit na nyonso en général ezali ko sala hydratation profonde donc ezali vraiment ko sala na hydratation et puis ba rôle différent pour te ébi seravé à mimi 3 essentiels oyo ezalu 3 et son céramide donc azaina nona ba composition union ezali na céramide oyo ezali 3 essentiels katina ba banini na e katina banini na e ba ba produit na nyonso adozali na 3 céramides essentielles acide oyo a hein céramide oyo a composé na yango ba produit na donc ezali vraiment scientifiquement médicalement eza bien makasi donc ezali na famille a médicaments eza bien céravé ko pakolaye na ba gamme na ye nyonso o na zolo sakaka ezali ba savon donc Eza bongo. Na la kisi 4 na lobi na zana 5e te. Ce qui pose na ba savon et sou de plus oyo yebi. Eza toujours bien. Ezo ko soigne na kolanisama. Type ya posuna yo. Kalite ya posuna yo. Pi na reaksyon yon so o posuna yo. Ekouta mi na yango. Donc na bandi na explique ye. Bango nyo so 4e. Na ete soki na koki ko ye ba ko. Ko detaye yango penja sou bien. Oh ya acné ye na la kisi savon na lobe zali ya elongi ya kosoye elongi ye acné azali ko sala hydratation légère pour atténuer la sécheresse oh ya acné na soroba ye savon nettoyant ya acné pour na koeba ko séparer pour ko sala eko ko réduire apparence ya ba rougeur même na ozali ba tache noire ou ozali ba bouton donc ye oh ya acné azo sala rôle na yango yango wana oyo ya crème na yango o na bi crème ya hydratante ya azo ke ko sala nettoyage doux pour la peau do azo sala vraiment ko nettoyer et puis ko sala hydratation profonde na lobaki na batango ya ba hiver c'est mieux pour ça les laïcs pour avoir ça l'hydratation profonde d'abord on est sur ça l'hydratation il y a pour que qu'on continue pour ça la continuité il y a rôle na yango yes ikoyo ndenge na loba ki ye o ya gel ye o ya gel azali ndenge na loba ki azali exfoliante donc azali ko nettoyer azali exfoliante moko doux pe azali éclat ya bisika ndenge na lobaki ke ba tache ozali na ba tampon don rôle na zoke ko sala ngwana dans ça la éclat vraiment ya soin na PHA donc ezali ba acide ezali essentiel na composition na eserave o ya tie pour na kolongola ba degagnon so oyo ekuta mine lo ye o ya gel ba tion so bozana ba tampon na ba ba réaction so semi ko sala la oyo ya acné ya acné azali ko sala nasina lobe la kango na répéter ce soir azali ko sent la azali nettoyante moko vraiment doux azali ko ko sala ko clarifiante acné donc ba bouton nyon se sali ba tache nyon se ba bouton profonde ezali ko longola ko si c'est un mot
et puis que ça là où ezali éclaircissement donc que ça là éclat na bisique côté que là ba point noir yé o ya acné na sipe na lobe na o ezali ya bato ba kwanza kana ba o bazali na ba peau morte azape na savon na yé ya nzoto na ya o ye longi donc malheureusement il y a aussi là ba savon ya ko sokola longi ti na nzoto te donc yé longi za ya nzoto pe ezali donc wana ezali seravé na ebi ko lobe la bino bandeko alors na ba vidéo mususu ya kotala bande konso suba noir o bazole ka toujours na YouTube même na TikTok bazali kolobela pona ba o ezali ba aliment complément aliment complément ezana ba gélule moko bato ba melaka ba gélule wana ezali sur le marché na bato pe belo bazali na ba produit na bango ba marque na bango ba selo bazoko tcha yango sur le marché bazoko te ka bande konso même ba noir même ya ba pays pe mususu o ya mindele mingi soki basali ba produits cosmétiques na ye na ba différents produits cosmétiques nyo so bazo ko sala pe ba gélule o ba bato ba melaka donc bato ba komela yango ezali bien na nzoto ekobongisa teinture na yo ekosokola yo pe na kati kuna ya ba ya nzoto toxine nyonso o nyonso ezalaka immunité ya nzoto yango esokolaka makambo nyonso wana alors nga nazotuna kaka na bato nyonso bazovivre na monde question na ngezali bato nyonso te baa na possibilité moko te mutu nyonso taza na possibilité kosoma ba gamme nyonso complet na ba produit nyonso cosmétique différent mutu nyonso taza na possibilité kosomba abandi na savon nettoyante akoti na ba serum ajui na ba exfoliante ake na tonique ake même na essence asukisi ake na ba crème hydratante ake na ba vitamine en crème asimbi vitamine C en crème ou bien lotion akei koto na crème ya la journée akei na antisolaire ale asukisi akei na masque ake na gommage ake siko na lotion ya nzoto ake na mutu nyonso taza na possibilité ya kosomba biloko wana obia mosusu ake na batibi mosusu nazolo batibi eza éclaircissant te me batibi nyonso misusu mpe ezalaka ezali médicalement donc biloko nyonso ya mutu nyonso taza na possibilité ya kosomba yango na capacité ya makoki na ye mutu nyonso mpe tayebi ndenge nini ya kosalela alandela routine oyo tolobaka bagame nyonso application ndenge okosalela mutu nyonso mpe takokanga salela yango bato mingi mpe bayebi te epui bato nyonso te baa na chance ya kokutana na bavideo boye ndenge tozo koexplike na monoko alingala mpo mutu nyonso acomprendre application ya baproduit cosmétique ezalaka ndenge nini alors na mutu abongo naotu na mino kese ya kosala siko ndenge nini ozomona teke biloko wana ba gélule oyo bato bazomela même bamosusu bazwaka na yango batonga ça ne sert à rien mpo nga nalobaka eloko mpona kosokola bien na kati ya nzoto na baorgane nyonso ezaka na mai na biso oubien na citron na otyaka ngo na ti na yo oubien ozotya citron na yo na kati ya mai eza mpe na bamai mosusu bato bamelaka ya dieta otye concombre na kati otye citron otye même persil bamosusu basala yango mpe angi biloko wana ekendaka mpe kosala mpenza évacuation ya salite na batoxine nyonso na kati ya baorgane yango ya nzoto ezaka na bagélule wana te na bagélule wana te nakoyeba kozonga kosala video nango esusu bien mpona kosunga population alors na bato ya bongo neti baa na possibilité wana te ya kosomba biloko nyonso wana te na bagélule oyo yango esalaka bien na nzoto ebongisaka même na teinture na yo epui ezojoue barole nango oza na ezopesa protéine en même temps eza na ba zinc eza na ba calcium ba potassium biloko nyonso wana esengela nzoto ezala nango me tokuti yango nyonso mpe na kati ya bafruit eza mpe na quelques ezoretrouve na balegime eza mpe na quelques ezoretrouve mpe na bafruit différent nde na lobi ou bien na mai mpe ou bien na oyo ezali nini balegime baplante différent de yango nga nazokonseye na bato baza na makoki wana te semie koliaka biloko wana mingi mpo yango kuta ya na naturellement ezali antioxidant freshement eza mpe nzo ezali antioxidant eza freshement ya kolia yango mpo ezokende kutu koreagir ebele kutu mpo korecevoir baproteine korecevoir biloko nyonso wana semie kutu kolia yango nga nazokonseye na bato baza na possibilité wana te même baza na niveau afrique biloko mingi ezali wana eza freshe plupart mpo toyebi ete baétranger bayeba komi kolona na babilanga kotyaka ya baproduit chimique na bazelo na biso biso tokola na biloko ya freshe
c'est mieux ce que koutani na ba fruits no différents liaka. Ba fruits différents liaka. Ma ina o mela ke bele diminuer biloka ba sucre na sina loba. O eza conseil pour na ba tuya. Quatre types ya poso ba mimi na nzoto na bango. Bino ba tuwa na poso ya sèche, ba tuwa na poso ya gras. Autobi graisse. Batou bazan a poso allergique ou yakne. Batou bape na poso normal. Binyon so 4 wana bosa la kande yon hydratation ya malam ou ya poso. Nako melaka ma yi ebele nan zoto. Melama yon ebele le ba fruye ebele liya ba legime ebele. Yango yon zana ba potassium, zana ba calcium, zana ba zeng, zana ba tout différent vitamine ou ya bien zoto. Zana ngo poso na kati ti li koulo a poso. Liya ka bilo ko wana vraiment régulièrement. Au comment on appelle poso na yo et un aspect ya kitoko tango ko zesu ba produit cosmétique o et salami na composition bio tchi sur le colo et c'est tout de ça tana ba marketing o ba tonyo so ba joie ko singa pe na ko sala kan ju produit o et ça bien ko les populations mais na zo zone c'est non non vérité nyon se zan na la naturalité de tolier biloko c'est un naturel ba mbisi diminuer biloko mingi pe o et salami na farine de bleu. Il y a un qui n'a pas empêché ou ezali ba métabolisme anjoto le lenge a fonctionné bien hein na ba organe mususu ou ezami na kata anjoto même Nicola poso diminue ma biloko ezali et salami na farine de bleu même ou ezali mapa ou ezali ba spaghetti biloko nyonso wana ko luka kana lobito li yango te me doser donc nyonso wana ça compte pour la santé et puis Nicola ya poso bandeko. Dans une autre vidéo, c'était pour la beurre de karité, beurre, il y a cacao, oui, il y a coco, il y a noix de coco, oui, il y a olive, ma foute en zoï, huile de palme, autobi, ma foute en mila, oui, il y a almonde, oui, il y a organ, oui, il y a moussousou, oui, il y a jojoba, oui, il y a coco night, oui, il y a cacao, na. Wili ya jojoba. Naba wili mususo na zana ngo wane ko zana kompoze mu mafuta ya big mama la diva. La naturalité ya onde bisika to uta na mabelo nzamba kila biso sala moto forme a fuli esprit. Na e kosi kuna na pe masufle oyo. E moto atele mami monika za moto. Nzamba pese na biloko yonso kila ki wana na jardin on a dede. La naturalité, c'est quand tu as un peu de rousseur, la bilogue est naturelle, ou une autre, un amour pour ça. La famille, tous ensemble, de gros bisous, tu partages la vidéo, tu aimes, tu cliques la cloche, ou les alliés, les bosses à l'écran, pour te recevoir quand on a une notification, ou big maman la diva, dès qu'on a vu que je suis noire africaine, confirmée et fière d'être, et la couleur et la posture, la même chose. En tout cas, tu as toujours ensemble, Bandeko. Tu as développé un mingi peu de son babiso. Gros bisous. Bye à la prochaine.